Bino, boko tanda kuna mwene timbule ingebe. Ngebe mine, ngebe oh ngebe, ngebe tata, ngebe oh ngebe, ngebe oh ngebe, ngebe ye, ngebe oh ngebe. Gloire au Seigneur. Nzembo nazali koyemba eza na monoko na mboka na ngai. Na nzembo nazali koloba kobanda bakoko na biso bawumela katikati na mokilo ya se bamona pasi bapasi ebele, pasi ya nzala, pasi ya kolata ebele penza. Me o penza elekanaki kopesa bango pasi za komona liwa ndenge ezokota katikati na bomo ya moto, pasi ya liwa. Bakanisa keke mutakopesa solution ya liwa eza mundele, eza munganga. Sima ba mene bankete ko monaki munganga yepa akufaka. Desima ba ko yeba eke seke ya liwa ezo bele nzambe moto yebi. Po Yesu akufaka okola mibale ya misato ye asekwi. Gloire au Seigneur. Samanda zingiba mutu batata mukana matoto. Kama ndwese kama misamukana matoto. Mwese tete kakalufa tutembera minganga mikata lufa mukana matoto. Tutembera minganga mikata lufa mukana matoto. Amina ngebe Oh, kobotama ezalaka esengo. Kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te, ezwaka mokonzi nyonso. Ata ozalaki na bambongo, ozalaki na bamoyen, soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te. Komonana esi wana ezali mokano na nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Komonana esili te, liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu.
Mama nanga Hélène Dikola Paka mama tokomona na lisusu. Liwa ezali nango liwa te. Na mokolo na suka tokomona na. Papa nanga Nathalie Sikipuni tokomona na lisusu papa. Mokanda na Nzambe lobete. Liwa ezali liwa te. Tokomona na lisusu elongo na Yesu. Mokanda na Nzambe lobete. Liwa ezali liwa te. Tokomona na lisusu elongo na Yesu. Papa na ngalwa kambungu tokomona na lisusu na mokolo na suka. Papa bukulu tokomona na lisusu na mokolo na suka. Lokola ndenge Biblia elobi na biso. Alleluya. Mabende koboya Yesu. Mabende ezali lisumu. Na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo. Mabende koboya Yesu. Mabende ezali lisumu. Na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo. Komona na Yesu kite. Président Charles Mombaya tokomona na papa na ngai. Tokomona na lisusu papa elongo na Yesu. Ya Willy Ngonda tokomona na lisusu. Mamuchela Mamuchala Olen tokomona na lisusu. Pakaka Kenza tokomona na lisusu. Mama Benedict tokomona na lisusu. Bangaka komba moto moninga. Billy Charles Mombaya kufa kite Nzambe na lokola liwa etalaka kombo te famili bota te. Charles azali na mabele. Lokola liwa etalaka mpete ya moto te. Liwa etalaka titre te kombo ya moto te. Liwa ezwaka likambo nyonso yango elingi. Nyonso kaka se vanite. Moto azalaki na mosolo mbongo pe biloko. Abosani ete azalaki ya kobala. Abosani mana pe mwasi. Lelo bakomi kotanda ye na libanda. Abosani ndako wana nde mokano ya Nzambe. Ata totondi na lolendo lofundu pamba. Totondi na babiju bilamba bien. Eo nyonso ya pamba ezali nango vanite de vanite moninga yoka malamu. Nyonso ekosuka na mabele. Komona na esuki nano te. Liwe liwe liwe. Tokomona na lisusu mama elongo na Yesu kino na suka mono. Komona na esuki te moninga moninga yaya. Tokokuta na lisusu elongo na Yesu. Soki kola pesi biso tango pe mikolo na se ya moi tokomona na lisusu Komona na esilite. Liwa ezali liwa te. Tokomona na lisusu elongo na Yesu. Malonda ntutulu pai tokomona na lisusu. Soki natali moninga tolinganaka malamu. Akomi kotika biso pasi na motema mama. Mama nanga kenda, papa nanga kenda pasi. Fami ekomase na kolela lelaka nakolela epana nani akoki koyambelanga mbela oyo. Mopangusi pinzoli ezali yo Nzambe na nguya obonga na lokumu. Papa salelanga ngolu na mona loboko na yo. Ekitelanga na motema mpona ngai Yesu. Nasuki na ngai wana Yesu yoka losambo na ngai. Nazali na ngai se moko ya yo ya motema papa. Kitisanga ngolu na yo pote na bika mokano se ya yo. Komona na esuki nano te. Komona na esilite. Liwa ezali liwa. Tokomona na lisusu
Simplice Panzo Mavinga tokomona na lisusu. Lelo Panzo Mavinga tokomona na lisusu. Yaya Ariette tokomona na lisusu. Mama Jackie tokomona na lisusu. Mama Emily tokomona na lisusu. Ezali mokano na Nzambe. Liwa epanzaka pe kabolaka mabota pe bikolo. Esengeli totosa o Nzambe alobi. Toyebi te na se na moi. Nzambe na biso nini tokoki koloba oyo yebite kolela na biso mai na miso pamba te moko na kati na biso azonge fai na yo papa ya maye tia biso kimia apesa biso bomoko tolela ndeko na biso na ndenge oyo balelaka mondimi papa biso moko tokoka te pamba te moto ata azali koganga moto ayokaka ye te me Nzambe ne bayokelaka ye tala bana na yo mai na miso baza kutukokoka te
pamba te nani ayebaki makambo ya boye kasi na mokili ezali bafeti mibale na kati na moto kobotama kobala nde ye lelo ya suka ya ye papa biso toye epai awa po ete yokamba biso kotika biso moko te soki biso moko tokokoka te zwa motema ya moko bomba yango pesa biso makasi pamba te yo za nzambe na kimia nzambe na makasi yango na tosengi epai na yo banda na suka banda le bande parole na suka yo diriger biso kotika biso moko to se diriger te na kombo na nzambe tata mwana pe tata molimo mosantu amen amen toyoka na malamu toyebi bokambo ezali pasi eza douleur toyebi yango bien mais tolela na ndenge ya bandimi tolela lokola bapakano te pamba te oyo atiki biso aza mwana na nzambe ayebaki nzambe ayebaki batu toyebi yango bien tozokopekisa pamba te toyebi pufe topekisa parce que oyo yesi akei mokolo na ekoki esi akei soki moko na biso apike crise ao pasi ekoyela nde biso yango na tozokopekisa elingi oloba te tolingi te bolela bolela na kimia tolela na kimia biso banso tozokolela eza teke moko azokosepela azokoseka ou bien mosusu aza kolela biso nyonso toza na mai na miso me tolela na kimia wana nzambe akosepela nakanisa oyo nazangi nango ya kopesa bino yango wana nasilisi natondi bino botondi na ndenge botosi ya kovanda kimia kozwa nzoto ya ndeko na biso papa Nabaya nde tokomi epai nyonso bana na nzambe bazali kimia ezalaka tosengaka liboso kimia soki kimia ezali nyonso ekolekana nde malamu nakanisa lere tokomi tokoti na kolela moto nyonso mai na miso tokoti na kati nyonso dans toute chose il faut tozongisa matondi epai ya nzambe tobondelaki na kati na ndako lere topose corps nde topesi merci epai nzambe na biso pamba te yende moto asali biso soki mpona bolingo na ye tika te akumisama soki bato na mokili ndenge toyebi ye kaka nzambe nde apesaka litomba to punition na moto na yango liloba ya koremercier banso oyo tozali awa nde tokolela ndeko na biso tosengi kimia pardon libota asengi kimia mpwete bayepe baza na libanda basala recueillement elingi mpwete batala mpe nzoto nanu tofungoli te nde oyo bazalaki na kati kuna nde bazongi mpo bango mpe tosengi kimia bomoko tolela na limemia chipise bongo na tobino botondi kobotama ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te
Ya mwana peli mosantu. Amen. Mokondi azala na bino. Azala pena yo. Bandeko ba libota ya papa Pascal. Bandeko ba eban. Bandeko a CVB ndakisa. Bana ba libota ya Nzambe boboto. Bondeko. Mokondi ya sangisi. To accompagner ndeko biso papa Pascal oyo atiki biso toye kolakisa bomoko bondeko biso na passage e azali kosala awe liwa ezali suka ya bomoi te liwa ezali bobele nzela mpe na nzela losambole toye mpenza kotémoigne yango kosakola yango mpenza na biso mokonzi eme abondo biso ya nkembo sikapasa toba masoma biso na nzimi te nasali omiso mabino bandeko bangayo nasumuki mingi na makanisi na maloba na misala mpe ya botiki masengisi mangai solo nandimi te nasali mabe yango wana nakobondela ngolu santu maria banjelo na basantu banso Nzamba bokasi nyonso soma biso mpe akamba biso bomoi bolokiko. Amen. Mokonzi oyokela biso mawa. Mokonzi oyokela biso mawa. Kristu oyokela biso mawa. Kristu oyokela biso mawa. Mokonzi oyokela biso mawa. Mokonzi. Eye Nzambe omeseni koyokela biso mawa mpe kolibisa biso olongoli mosaleli wa yo na ba ya Pascal Muchi taki motema na yo oyingisa ye sika wakomboka ya esenga lobiko tokobondela bongo Nzambe ya Yesu Kristo mokonzi wa biso. Ndeko ngai nakomi lokola masanga masopani olibonza tango ya kokende ekomi mpo ya ngai nabundi etumba malamu nasukisi mosala batindaki ngai na ekoti ya lokumu ya molongi mokonzi Alléluia, alléluia. Ngai nazali sekwa nazali bomoi moto mokonzi azala na bino. Jean chapitre 6 verset 37 à 40. Mokolo moko Yesu alobi na bayekoli baye bato banso tata kopesa ngai bakoyeba ya ngai
soko bayeba yangai na kobwaka bango libanda te. Zambi na oto likolo po ya kosala lokola nga na lingi te, kasi bobeli lokola tata alingi. Tata oyo atindi ngai. Tata alingi boye. Na bato banso ye apesi ngai na bungisa mwana pe bayambi bazwa bomoi bwa seko pe ngai nasekisa bango omokolo masuka. Lokumu na yo bandeko bana balipota ya Nzambe. Boboto toye matanga sikawa ekomi tanga losambo soki penza toye po ya papa Pascal soki penza tozotosa religion na ye. Papa Pascal azalaki mo Christo catholique. Si tu es venu pour lui et ce qu'on a dit, tika makelele. Ce que vous avez makelele, pour nous makelele bana. Moto oyo asa makelele aye awa pour na papa Pascal te. Azali kolo wa bomoi. Bomoi boise alliance en la résurrection. Santo Paul aloba kango soki Christo asiko bawate boyelwa biso bozali pamba. C'est parce que le Christ est ressuscité d'entre les morts que tous ceux qui croient en Christ bakokufaka mokonzi ye moko pe akosekisaka bango. En vertu de cela, ici que papa Pascal Azali, il est en vie, il vit dans le Christ. Et à travers Missa Maé, c'est une manière particulière de communier avec lui. Ça va tout ça la Missa, comme des catholiques, aujourd'hui, autour de papa Pascal. Donc on dit à Sangisi Biso Awa. Et le quoi à Sangisi Biso Awa, na matin tout koyoka, na matin tout koyoka, à l'équipe pour rappeler Biso qu'il y a des motos. L'impression de quoi ici pas. Non. La vie est plus que ça. Tous à la bataille, talaka penza musika, peyezo aye penza ko fondre la mise ma piste na dimension wana. Na quoi ça peut sauter. Bon moibo, ça ne se limite pas seulement ici bas sur cette terre. Ça ne sert à rien. Il y a peut-être Kamoli Momoyo pour la vie se et pas bâtir les et ici la cas, mon colomoko. C'est ce qu'on a commencé et les limites de cette vie terrestre ne donnent pas accès. Les portes de la vie éternelle. Ma vie est pour changer. Attends que tu dis qu'il moye, tu dis qu'un témoignage de l'âme. Notre témoignage sera toujours vivant. Papa Pascal est vivant. Et si Kazali, il est vivant dans notre cœur. Il est vivant à travers ce qu'il a été durant toute sa vie. Par son témoignage, Christ Benza a tout ça qui montait manaï. C'était un chrétien fervent. Et on a tout ça mani awa. Et ce que le Christ a réalisé dans sa vie, il a su le partager avec les autres. Tout est coupé ça d'une certaine manière. Merci à Jésus pour le don pour la salle qui il y a papa Pascal. Pour ce que papa Pascal a été pour nous. Et le meilleur cadeau que nous pouvons lui offrir, mon colombo Lelo, c'est lui souhaiter et si qu'a accueilli Nzela Naye Ezala Malam. Amen. Amen. Le langage de notre prière aujourd'hui, le sambo de mon condazali koyoka. Bae bazali koloba, naza koyoka makelele. Pascal attend de nous que to souhaiter Nzela Malam, to bondae au maboko mamokonzi. Son témoignage restera frappé, marqué dans les cœurs de tout un chacun de nous. C'est à nous de rendre ce témoignage fructueux, fécond pour chacun de nous. Papa Pascal et si Kazali. Qu'est-ce qu'on a comme ressentiment pour ce qu'il a été pour nous? Et si Kazali, qu'on souhaitait présenter à Kobandela et à l'amour, et ensemble la pour Nabiso, pour l'amour, Nakisa et Azalaki à la Kisa Kibiso, écho la pensa pour 4 montées Manabiso, et son Nabiso présenté
Toi, il va appeler Kolanda Christ. Grâce à Jésus, il y a beaucoup de comme un bon chrétien, de mourir dans les bras de Jésus. Il y a besoin d'être offert dans les bras de Jésus. Bisopé Tozuamo, Pambate, Toruti Nanzambe, Tosengni Pekosoma, Obaboko Nzambe. Totam Bisabo Wabiso, Napobangi Nzambe. Moto Oyo Aïe Kobanga Nzambe, Nzambe Akobatelae. Attends qu'on attend Maliwa, et c'est là tout Kasakate. Nous avons l'impression d'être abandonnés. Mon conseil Akoyama Biso. Sur la croix, Jésus a fait cette expérience. Pour nous dire que dans notre Koufaka, on devient fragile. Sur la croix, il a crié, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Amen. Non? Amen. On fait cette expérience de la faiblesse. Mais, chrétiens que nous sommes, Dieu ne nous abandonne pas. À l'heure de notre mort, il nous appuie. Le Kola Ayano Mokolmalelo, Papa Pascal, Pétoé Benza, Kola Kisango, Nami Samay. Misa Maïma Kolsa Benza, Bondeko, Okatabiso, Bondeko Solo. La véritable fraternité, solidarité, qui transcende même les limites de ce que nous voyons. On est au Kola Kisango. Ce n'est pas Pascal, c'est qui biso pas Pascal, non, pour la biso de Kawani Orange, même là où il est, de la communion des saints. Mokonzieme a Sungabiso, a Benissa Malogamae. Biso, Makoye Bate, Mokolma Biso, Mokoya, Mokolomoko, Tosengeli, Komilengeli, Malam. Apprenons à préparer notre ciel dès ici-bas, en craignant Dieu, en aimant Dieu et en aimant nos frères et sœurs. Kulingana Kabiso Nabiso. Toye Baka Kolona, Mbumaela, Mokota Nitem Nabiso. Natina Kimokolope, Biso Tokotika Mokilimoye. Toti kanda kisa et batu basengeli kolanda pote bomo iboy mokonze akopesa biso bomo iboy apesi papa Pascal à travers biso apesa bango pe et papa de kobasoso mokonzi azana bido bandeko ato ya mite ya biso. Poya Ecclesia e Santu ya Nzambe ezala ebomba melo pendako ya libiki poya bakristu baso awa ose tosambela Tato biso bana tokobonela poya bandeko babiso bawo ya bato balongi etumba pe bakozala na yeseko po ya biso oyo akobikisa biso omoko po ya bandeko babiso bazali na pasi tokoka kosalisa bango na malako malamu pe tolelisa bango onzela ya boyambi oyo biso baso tosanga biso bana tokobonela mbo Nzambe tata wa biso bandeko bana libota ya Nzambe boboto bondeko sika tokomi na ntango ya kobonzela mokonzi oyo aza na yango akokobwaka na panie oyo sachet toza na yango po teke toyeba oyo
kasi bonso anzima libonza ya biso banso mokonzi ayamba libonza yango na maboko maye oya olambo wa biso oya olambo wa eklezia yo Pascal Nabaya soko atikali na mbindo masumu limbisa ye po ya ngolu ya yo tokobondela bongo po ya Kristo mokonzi wa biso bileko biso seko amen mokonzi azala na bino azala pe na yo totombola mitema epai ya Nzambe totomboli yango epai ya ye totondo mokonzi Nzambe wa biso solo ebongisi bongo solo mokonzi ebongisi bongo totondo botondi mikolo miso mpe bisika biso wana mosa ebongi totondo oyo mpo ya Kristo mokonzi wa biso Kristo ye mpenza awe mpo ya kolongola bato banso liwa ye moko andimi liwa mpo te biso banso tozala na bomoi bwa seko omboka yo yango wana elongo na banzolo banso tokokumisa yo mpe tokosakola na sai Mosantu, yo mosantu, yo Nzambe wa bokasi bonso, yo Nzambe wa bokasi bonso, tokumisa tata Nzambe. Mosantu, yo mosantu, tokumisa tata Nzambe. solo tokobondela yo santisa makonzama ye eli mosantu akitela mango makomela biso nzoto na makila na mokonzi ya biso Yesu Kristo mokolo bakangaki ye amipesi bandimi koyoka mpasi akamati lipa atondi yo abuki yango apesi baye koleba ye alobi kamatani bolia yango bino banso ezali nzoto ya ngai nakokaba yango mpo ya bino. Sisi bango kolia kila mabondeko basika pe baseko makosopa na mpo ya bino pe po ya bato banso na ntina te bozwa mokonzi Yesu tokoyamba solo mokonzi Nzambe tokokanisa liwa mpe sekwa ya mwana wa yo ekokula biso nzoto na makila ma Kristo eli mosantu asangisa biso tokoma se moto moko mokonzi eli mosantu asangisa biso tokoma se moto moko mokonzi kanisa eklezia yo epananga nyonse mobimba okolisa bolingo bayo mitema ya bana bayo kanisa papa biso François na episkopa biso lokumu Fridolin episkopo mosalisi Edouard na banganga Nzambe banso mokonzi o kanisa pe mosaleli wa yo Pascal Nabaya Moshe azalaki na biso omolongeli onse elelo obengi epai ya yo na batismo awaki liwa ya Yesu bongo asekwa pe sekwa ya mwana wa yo o kanisa pe bandeko ya biso bawei bazalaki neliki ya kosekwa okanisa bayebanso batikisi ye oyamba bango mboka yo bamona elongi ya yo mokonzi okanisa bango banso tokobondela yo oyokela biso banso mawa oyamba biso bomoi basiko elongo na ngondo mosantu Maria moboti wa Nzambe elongo na Saint Joseph kolongana wa ye akosi bopeto elongo na bapostole mpe na basantu bayo banso santu François obata parase ya biso
baesengo président na noiri te bazalaka bandeko bayo avance bongo tokomisa mpe tokembela yo na yesu kristu mwana wa yo wa bolingo. Po ya kristu elongo na ye po kombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata bokasi bonso ozali na elimo santu nzambe moko obileko biso seko. Amen. Tata wa biso ozali yo likolo bato bakumisi yo basala yango se lokola bakosalaka o likolo pesa biso lelo bilembe mokolo na mokolo limbisa mabe na biso lokola biso mpe obikisa biso mabe na yo bokonzi uya na nkembo obileko biso seko. Amen. mokonzi yesu kristo olobaki na bapostolo ke nakotikela bino boboto nakopesa bino boboto bwa ngai otala masumu na biso te kasi tala boyambi bwa eklezia yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi obileko biso seko. Amen. boboto bwa mokonzi bozala na bino bozala esengo na bato mokonzi akopianga olipatilia ye. Mokonzi, ngai nde nani oyo ingela ondako ya ngai loba se liloba lioko molimo ngai mokolika. Bandeko boboto bondeko esengo sika tokomi ongoma tokulaka nzoto ya mokonzi baoyo baminengeli mpe bakulaka baya kokula na limenya soko oza yamba katoliko te koya kokula te. Bandeko boboto bondeko Ozali o Yesu o elembo ya lipa nzoto na makila mayo Yesu ozali kila mayo Yesu Yesu
Kasi bonso. Po ya libonza la misa to bonzeli yo. Limbisa mosali liwayo na baya Pascal atiki biso lelo. Azala na masumu lisusu te. Oyilisa ye sikawa oyesemwa lobiko. Tokobondela bongo po ya Kristo mokonzi wa biso bileko biso seko. Amen. Mokonzi azala na bino. Azala pena yo. Nzambe abokasi bonso abatela babilisa bino. Tata, Mwana na Elimo Santo. Amen. Misa esili apema na boboto. Nzambe monene asilisi programme oyo naza koloba na baye baza libanda na baye baza na kati boza koyoka ngai. Programme toza nango awa eza programme catholique. Muti na libota na ye azalaki aponaki nzela na ye po asalela Nzambe na ye na lingomba ya catholique. Programme ebandeli tina suka bango moko bakozwa programme na bango tina suka tiler bakotindika ndeko na bango na lilita. Tolingi toyoka te na sima lobi biso banso tosambelaka Nzambe oyo eselekia awa eza libondeli moko yango na tokokontinue nango ata toye lobi tekete bandeko aleluya te tolingi ndenge wana te po moto na moto asambelaka epai Nzambe alakisa ye asalela ye. Muti Nzambe alakisaki ye na catholique suka na ye pe akozongisa ye na se na mabele na catholique na Nzambe oyo ya katholiko na yango liloba o biso tozaki nango yango wana. Programme na biso ezali boye l'air nganga Nzambe lokola sisi libondeli siri sia clôturer programme ya libondeli ngonga soki ekoki ba miziki batie ba fanfare se soki baye babandi kobeta ti soki balembi ba miziki continue to pekisi bana kuyemba te chorale soki bazali baye babandi koyemba ti na suka lobi na tongo na 5h tokopesa programme na ba journaliste to bazali awa na sonorisation kuna bapesa programme na 5h tozonga awa lobi na 10h montelio sakomi levé ya corps eza na 12h tozokende mosika 12h programme
programme baranganga nzambe asilisi programme pardon 12 heures liloba ya suka ya famille parce que bango bakopesa programme na bango avant soki basilisi esili nde tolever corps na 12 heures s'il vous plaît tozala bato toyekoli eloba te ti 13 heures ti boye toza kaka non 12 heures tolever corps po ete tozonga mpe tokuta bato baza kozela biso parce que oyo bebisi ngomwa na ye atiki misala ne nyonso seke aza kati na biso alingi biso na yango wana oyo libota azalaki nango ya kopesa na biso bandeko tozali awa yango wana nasilisi sebongo natondi bino botondi Ah!
Papa.